Mbote na bino banso baye bozali kolanda biso na lolaka l'Amerika. Tozwami bongo na engumba Goma eh, na ngonga ya 23 to pe 23 heures. Awa sika bozali komona tozali bongo uh, na molili mobimba engumba mokonzi ya etuka Nord Kivu na monyele na yango lotiliki lozali te. Sika tozali kotanga pene na poso moko eleki sika uta lotiliki lokatamaki na ntina bitumba bizali kongala mpenza nzinganzinga na engumba Goma. Lelo tozali bongo mokolo ya lomingo, mokolo mwa 26 ya sanza ya yambo ya mobu moye. Toyebaki na kotambola uta ntongo mokolo mwa lelo totala lolenge nini makambo masalemaki na engumba eye. Oyebi uta ntongo ntongo mokolo mwa lelo mapinga ma ekolo Rwanda mayebaki bongo na kokatisa ndelo ezali kati ya bikolo Congo démocratique na ekolo Rwanda na territoire ya Nyiragongo na bloc 12 na oyo ya 13 to pe bloc 12 et 13 na territoire ya Nyiragongo. Likambo lina lisalaki ete bitumba bingalaki makasi makasi mpenza na bisika biye kolanda maloba ma société civile mpe na bayi bokengi bayike. Mapinga mana ma Rwanda mazongisamaki na ngonga ya ntongo bisika bautaki na Rwanda. Bobangi bozwaki mingi bakima bitumba baye bazali kovanda mpenza na Kanyaruchinya mpe nzinganzinga mpe bakima bitumba bana bayebaki bongo na kozwa nzela ya kokita na engumba Goma, mingimingi na quartier Majengo. Bayike bakitaki bongo na Turunga, bamisusu bazwaki mpena nzela ya kokende mpena kino na Kilijiwe, ezali kaka bisika bakima bitumba bana bakimelaki na kouta bisika babandi ovanda na Kanyaruchinya mpe nzinganzinga. Esengeli koyeba mpe lelo ete ntongo kaka ya mokolo mwa lelo bombe mingi ebwakamaki bisika bakima bitumba bazali kovanda na Rusayo 1 2, ezali bongo ba camp de déplacés de guerre na bisika biye. Bakambi ba bisika biango balimbola biso ete bato koleka 20 bayebaki na kobomama na ntina bobwaka mibona bo babombe boye. Kino sika bayebi naino te bisika nini babombe ena eutelaki. Obi lelo na ebandeli ya pokwa mokolo mwa lelo, mokolo mwa lomingo mwa lelo, moyangeli molandi wa etuka Nord Kivu to pe général Romi Ekuka abengaki bongo bayi bokengi banso kobanda na mapinga ma ekolo Congo démocratique, kobanda pe na bayi pulusu elongo na bawazalendo banso bazala mpenza na mpiko mpe molende na ntina ya kobatela engumba Goma, pamba te batomboki ba M23 bayeba na kokoma kasi na engumba eye te. Na pokwa mokolo mwa lelo na ngonga oyo tozali kosolola na bino bandeko balandi ba biso, bisika mingi masasa ezali kobetama awa na engumba Goma, lokola na quartier Katoyi. Tozali bongo na Goma bisika mingi lokola Majengo na Mugunga, na Ndosho mpe lokola. Awa sika bozali komona tozali koloba na mongongo ya se mingi, pamba te engumba mobimba eloko ya koloba ezali te, soki te lokitolo manuka ya mike mike ezali koyokama bipai na bipai. Kasi tozali kolanda likambo liye bandeko. Toti koyoka mpe na ngonga oyo bayimboka mingi to mpe bakonzi bayiki basili bongo ezali kolobama mpenza ete bato bayike bazali kobimisama mpe na Goma, bazali kobima bazokende bisika bisusu. Bayike bamati masuwa bazokatisa mai mpo bakende na engumba Bukavu na etuka ya Sud Kivu. Tozali kozela ntongo etana mpo toyeba lolenge nini engumba mokonzi ya etuka Nord Kivu elamuki, toyeba makambo nini kosalema na butu mwa mokolo mwa lelo. Bayimboka bayike bazali na engumba eye, kasi mingi mpe babimisami, misusu bakoti mpe na ekolo Rwanda, bayike mpe batikali awa. Kasi na ntongo nde tokoyeba lolenge nini makambo mongo makosalema. Matono mingi, tokozongela bino mpenza mpona kopesa bino mpenza sango mingi na ntina ya bokubisami bwa bitumba biye bizali mpenza kongala nzinganzinga na engumba Goma.